lisusu mokanda nzambe tokotanga ya mbala misato mokanda ya nzambe. Texte tokotanga lelo tokabati yango na 1 Corinthiens. 1 Corinthiens chapitre 9 verset 19 à 27. Tokoma chapitre wana bokoya ba importance ya chapitre wana. Papa yangenda lobela ba chapitre mingi ngala bosala biso tokosala rappel tokoma yango totala ndako. 1 Corinthiens chapitre 9 verset 19 à 27. Chapitre 1 les autres ça pour la papa sur limbango ayaki epai ya biso bata masumu mpo na nini oyo tozosepela esalami na biso bata masumu. Tokoma chapitre wana. Un Corinthiens chapitre 9 verset 19 à 27. Tokotala na kombo ya mwana pe Molimo Santo. Mutu ya mokanya loli boye. Méthode de récompense d'un vrai serviteur de Dieu. Car, bien que je sois libre à tout, libre à l'égard de tous, je me suis rendu le serviteur de tous, afin de gagner le plus grand nombre. Avec les Juifs, j'ai été comme Juif, afin de gagner les Juifs. Avec ceux qui sont sous la loi, comme sous la loi, quoique je ne sois pas moi-même sous la loi, afin de gagner ceux qui sont sous la loi. Avec ceux qui sont sans loi, comme sans loi, quoique je sois point sans la loi de Dieu, étant sous la loi de Christ, afin de gagner ceux qui sont sans loi. J'ai été faible avec les faibles, afin de gagner les faibles. Je suis fait tout à tous, afin d'en sauver de toute manière quelques-uns. J'ai fait tout à cause de l'évangile, afin d'y avoir part. Ne savez-vous pas que ceux qui courent dans le stade courent tous, mais qu'un seul remporte le prix? Courez de manière à les remporter. Tous ceux qui combattent s'imposent toute espèce d'abstinence, et ils le font pour obtenir une couronne corruptible. Mais nous, faisons-le pour une couronne incorruptible. Moi donc, je cours non pas comme à l'aventure, je frappe non pas comme battre l'air, mais je traite durement mon corps et je le tiens assujetti de peur d'être moi-même désapprouvé après avoir prêché aux autres. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Tout bon Dieu. Na kombo tata mwana pe Molimo Santo. Papa tozozi merci mingi ndio mopesi so lisusu souffle. Pe makasi. Malgré ma belle biso. Oto kusala liboso na yo limisa biso. Otalisi monene na yo kati na biso. Pamba te obatela biso. Obundela biso bitumba na tango ya pasi. Olobela biso epai biso tokoloba te. yango wana tozosi merci mpe tokati yo mokanda na efungwani totangi na loba na yo kasi tosengi eloko oyo yaka lata ngai mpona oyo oza nango mposa opesaka na bana na yo kimia ezala na biso kobanda ntango tino suka nakoma tata mwana mpe Molimo Santo. Amen. bokolimisa ngai nakoloba difficilement
Mais tout ça n'a beaucoup plus attention. On a plutôt comme un chapitre wana. So comme le nom, travail comme l'âme. Papa de rien de taper ça yango. Alors bien la colonisation ya kata ba juif, ba benga gagner mu Yuda. Le nom est quatre de biso, ba benga africain ou bien congolais. Tina Isali, to yoka ya molelo. Total du Bosso, Somme, chapitre 100. Besoin du verset 1 jusqu'à 5. Psaume moi les alliés Nzembo, louange. Bakoko na biso betata David, bayemara yango. Bako baza ko kumisa kolo, pambate, baza ko reconnaître que kolo tasaki bango. Baza ko reconnaître que baza ko appartenir na tata Nzambe. Nata mutu ye kokumisa ye lelo nesika oyo. Ebomi moto nyonso azala motema ya kofungwama. Pamba te oye liboso ya Nzambe. Maemaso etumisaki biso na kati na koso mobimba. Totia yango penepene. Tokitisa mikuma oyo tozali na yango. Totikela ye. To reconnaître que yazali Nzambe yango wana nzembo toyembi ya lokumu ya kokumisa tata Nzambe tala ndakisa mwana yo boti tala ovandi bana bavandi na kati na ndako na yo ozokala bana bazosakana ozomona esengo pamba te yo ozali Nzambe na bango. Tata Nzambe alobaki ete tosala moto na lolenge na biso apesaki pouvoir wana tata wana wana Eve bango basalelaki likambo wana mpe abakisaki bopanza na mokili mobimba. Lelo yo ntango ovandi na kati na libota na kati na ndako ozomona bana esengo ya tata biso bana babundi bana baswani tata akomi na mawa akoteya mpo bana babongwana. Tata Nzambe azwaka biso ndenge wana ye utasali biso alobi ngai moto nasala bino osoko appartenir na ngai ntango ye pai na ngai boya esengo pamba te ngai tata na bino naliaka esengo yango wana lelo lokola tozwami na esika oyo nyonso etungisaki biso tokitisa mikumba wana po tokumisa Nzambe. Soki okitisi mokumba wana te oyo lilobo tokopartage lelo okobima vide pamba te ozali déjà plein otondi na makambo malamu to décharge banzembo eyembami awa ya lokumu toyoki nzembo ya mawa awa te ya esengo ya mabondeli po tata Nzambe asalisa biso yango wana oyo nyonso ayebi ete aza ekela moyo ya tata Nzambe ndenge tovandi awa mpo mingi balobaka Dieu n'existe pas pamba te bato wana baza baponami te moyebayeba monene ya Nzambe ezali te kasi ndeko yo tovandi awa osalami na lolenge ya tata Simoki Mbangu tosepela tokumisa ye na banzembo ntango tokobetaka cri mpona tokumisa tata Nzambe tofungola mingongo na biso toloba soki yo boyi koloba ntango bakolongola mongongo wana okomela bakisi yango wana tolakisa ye bolingo monene. Tala na kati na ndako soki mwana ye asekisi yo tata alobi likambo moko oseki osepeli okomona ovandi olobi c'est bien tata Nzambe ndenge wana ntango tokumisi alobi bakumisi ngai ye alingaka bakumisa ye pamba te ntango asalaki mokili asali motu atelami abandi kocontemple abandi kotala makambo nasali tala mokili nasali asepeli ntango tokokumisa ye mai asalelaka biso te akopesa biso yango wana totangi na biso tokomona te banzembo tolekani tokei ya mibeko
mibeko bana Israël batambola na yango pamate kopima na bango Egypte bazalaka na makambo ya ndenge na ndenge ata Nzambe atali te oyo eza libota nga na poni ndenge touti otanga na 1 Corinthiens kolo Yesu tata Nzambe aponaki libota wana akendeki kobota makuna mais amitié juif mais d'origine aza juif te kolo Yesu azali Nzambe kasi ayaki kobomba na nsima wana mpo alingaki asala kati na libota wana wana eza mateya lelo me tozonga nano na mibeko bana Israel tata Nzambe atelemisi Moïse bimiselanga libota wana kati na bango bato ya ndenge na ndenge bamizalelaki na kati oyo bateyamaki mateya mabe malgré Moïse azoloba tata Nzambe alobi na ngai ete tokosala boye kati na bana Israel na kati ya bowumbu na kati ya souffrance baopoza babimi ye Moïse Nzambe alobi na ye ndenge nini donc bakoti koki Moïse duti suka Moïse amonaki malamu Nzambe aloba kati na bango toyebi histoire papa dengenge alobaki bolandaka filme wana pamba te eza koretrace oyo biso animaliste tozali kokende bango batambolaka 40 ans na désert na buzoto biso totambola 40 ans na molimo po tokoma na bilaka Moïse abundisamaki ndenge batata na biso babundisamaki mais ayaki na vérité soki tata Nzambe alobi kaka mpe kati na bana Israel mpe alobi lisusu mais Nzambe alembaka te Nzambe alembaka te soki si atelemi avant soki okangi na chemise peut-être chemise ekopasa kotikali na mwa eteni ndamu avant Nzambe alembaka te Moïse alembaki te malgré ndenge batangi biso na mokanda Nzambe que Moïse akotaka te na mboka elaka kasi nkembo ya Yerusalemi azwaki yango pamba te atosaki Nzambe e Nzambe akaniselaki ye babimi na Egypte na oyo bazalaki obude babimi nde balobaki me malamu totikala awa toza malamu babimi kobima babimaki batamboli tata Nzambe alobi Moïse zonga na ngomba yaka kokamata mibeko atiki bana Israel Moïse amatiaki kokamata mibeko asalaki 40 jours na nsima bato oyo bazalaki kosopoze na Moïse babimisi idéologie Moïse ndenge akei kokufa tosala Nzambe na biso basalaki Nzambe ya ekeko oyo babeki votor tata Nzambe alobi na Moïse zonga pamba te kuna place yotikaki bango babongi nzela Moïse azongi kanda esalaki ye azwi table na leki commandement abwakaka yango table wana ekomamaki na maboko ya tata Nzambe table wana toyebi badega esalaki mais soki totangi na mokanda ya Nzambe tata Nzambe asengaka lisusu na Moïse pamba te table wana epasukaka efungolaka mabele table ekendaka tata Nzambe abengaka lisusu Moïse po apesa batable wana oyo batambolaka na yango tina mboka elaka oyo batosaki mibeko bango wana bakoma tina mboka elaka lelo mibeko wana eyei biso bakotangela biso tous les dimanches libota oyo eponamaka na ntango ya kala ezalaka bayuda lelo ezali eloki mbangisi
papa na nkamba lobi bakalite nyonso ya bana Israël ndenge babulisaka Moïse tozala dans l'église simbamiste misusu babengaka bango comité de freinage papa atalaki bakombo na bango eza na mokata nzambe mokolo mosusu tokozwa bachapitre wana tokotangela nde na bakombo ya bato wana bakota na bible na ndenge mabe ndenge tosalaka baraport na nkamba moto bazobundisa lingomba alingi te misala esala moko mikala nzambe ekosalama kombo ya moto wana ekobima comité de freinage peut-être biso tokotanga yango peut-être bana na biso moto moto boye asalaka na comité de freinage ye ntango bazosala misala kobudeka kobude asalaka le bana Israël mosusu bazala kotala ye Moïse yango tozokende na direction ya désert mais bon tolanda ye totala kosala nini mosusu ndenge tata nzambe azalaki opesa bango biloko ya kolia amonaki wana eza vie facile azolanda Moïse ayebiki nzambe akopesa damage soki bamoni Moïse alobi ke lobi tata nzambe akopesa biloko ya kolia balobi yoka biso ntango damage ekokita bamisusu bazali kaka kolia ntango Moïse akobenga lera mabondeli ekoki makasi na mabondeli eza te me Moïse alembaki te amemaki bango kaka tina mboka elaka bapapa alembi biso te bazotangela biso mibeko mais on se comprend pas tous les dimanches tozotangela biso mibeko okoyoka na kati na biso na kati na communauté na kati na paroisse okoyoka moto azotonga ndeko na ye moto azosala matati ala lokuta na ndeko na ye matei bazopesa libeko zotanga tozotia wapi mpona nini tokani bato ya molimo tozosala bato ya nzoto lifuti nini tokozwa ntango nyonso tozoperdre awa tokoganye nini mibeko batosaka yango babukaka yango te tozali bato mais soki nalingi natonga nayebi ke nalingi natonga kasi okomona moto nyonso atongaka azalaka na introduction ntango babengani na telefone bon oyebi bon naolonga na ndenge mabe te ntango soki natongi ye te oyebi ke voilà introduction so omoni kozotonga mozosala introduction po boma moninga mpona nini mpe kuna tosokoka ngo te tokotanga ngo dimanche prochain na kati na poso bato bakokwea tokei na mibeko mosusu te koyiba te kokosala ekombo te mais tozokoka te est-ce que lelo motuna etunami naza moponami soki nazokoka te est-ce que naza moponami bato basala école de conduite code ntango bandi kolakisa kokumba motuka babali kotangela yo mibeko mpo okumba motuka 1 mois ou 2 mois moke obosani moke obosani promotion bozalaki na bango baleki bazwi bakei yo ozobosana kaka sikoyo na kobongisa oyo baye nsima bayi kutu obosani kaka ozobosana bon nasuka baopesa diplome nini oza sans diplôme tozala komona na ndako nzambe mais oza sans diplôme présence kaka wapi diplôme na permis ome nayekolaki bafe stop okoboma te okoyiba te osala ekombo te wi nayokaki osalelaki o te okumba motuka te biso mpe na makambo ya makambo mibeko tata nzambe kozala biso ndenge wana mutu
Peut-être que nous devons tous les dimanches, papa Sidia, papa Boye, sur laquelle année on va bon matin. Eh bien, madame, je suis l'Éternel, ton Dieu, qui t'a fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas de Dieu devant ma face. On va dire papa. Bon. Quoi que tu peux, on va appeler ça qui est haut. Tant qu'on va tenir le Béco. Oui, le premier ami. On a passé qui tu y auras comme ce soir, il y a bien là. Alors, il y a un diplôme. Il y a un diplôme. À poser des questions. Il y a un diplôme, moi là. Il y a un diplôme. Pas maté, à Salaka bilan. À Salaki bilan, Kobanata, ou Yatwaki, Mukumba, Yakukamba, Lingoma. Si Mukolwana, na bilan n'est pas positif. Alors, il y a un diplôme. Il y a un diplôme. Si nous studions Makamboana, si vous avez une question, les hommes entre Bisson et Bino, on connaît trop de diplôme. Il n'y a pas de diplôme. Les Arabino, pour que nous ayons sa question dans le terrain. Papa, tu as un diplôme, ça qui est dans les autres, ça qui est vivant. Puis, je vais te mettre la question, est-ce que on a besoin de diplôme? Dès que tu as la révision pour la formation, on va pas pasteur, on va tous les dimanches. Question. Tout est dans le monde. Tout le monde a mis Béco. Tout est dans maman et le cap. Dans Corinthiens. 1 Corinthiens, chapitre 9. Kolo Yesu abotamana wa Yuda. Pambate nzambe akanisira hali bota wana. Hivi histoire kama tata Abraham. Lelo babengiye juif. Pambate posa les ataki abisa ba juif. Lipota wana elakmelaka. Yango mutu ego representer nzambe na mukili. Yango kolezo potama likuna. Alobi boye naye kopota makasi na bino bobengi nga juif mabe nyonso oyo bokotanga na bajuif ngai mpe naza nango soki bajuif baza miyibi nga mpe naza moyibi amikitisi pamba te amoni ke kosalanga ezali nabikisa bango papa ndenge nalobelaki biso ke na mokili mobimba bato mibale kaka botana lisumu te mibale kolo Yesu papa te mokumba ya mama Maria ezalaki ya tata Molimo Santo donc abotamaki na lisumu te papa don azalaka na lisumu te pamba te asalamaki na maboko ya Nzambe soki tolongoli bango mibale oyo nyonso etikali batata na biso papa simongi mama bango nyonso babotami na lisumu mpo baya kolongola biso kati ya lisumu malgré azali Nzambe amikitisi yango wana alobi na kati ya kanda nabotami na lisumu mais tout en étant nazalanga na lisumu te yango wana naye mpo naganye baame oyo ezali kati na masumu eza kosofrir Nzambe amikitisi mpona azwa yo na ngai tata Nzambe soki amikitisaki pamba te aponaki libota oyo ya ntango oyo kolo Yesu asongeli biso lisusu ayi kokotama na lisumu na ngala ya liboso abotamani na lisumu te yango wana nzoto na ye ezalaki petwa akendaki na yango pamba te nzoto ya masumu ekoki kokota na likolo te kasi oyo ye lokolo ezalaki petwa akendaki na yango na turu oyo lokola alataki nzoto masumu abotami mpo alongola biso masumu akoki komema nzoto oyo te atikili biso yango tobanotalela ye na nzoto wana ndenge nasi erabesaki mais tout en étant azalaki na lisumu te mais amitié abotami na lisumu
Il y a moi là, tata na biso, tous les na bango, basala qui va nzambe. Mais bandima qui va botama, surtout. Mais question moko, et qu'on bima plus tard. Le lot peut-être, tordu les mots réponse T. La 5 mois kamba, papa de Ndienga a tout les biso question. Tous avec qui le dialogue. A tout les biso question. Tata uta wapi. Tata auta wapi. Tata oyazo lobela papa moi où il y a 21. A tout les biso question. Tata auta wapi. Azali papa na yo abotio na mzoto. Alobi oui, mais auta wapi. Papa bon, papa biso yebite. Yebisa biso. Quand on a fait qui sont yoga. Yebisa biso. Alobi mokolo vérité wana ekopima. Ekobouleverser le monde. Et na lingomba ba okende. Pambate ekozala bombe. On a yoka kina matoi na ngana komba tata mwana pe mwana musanto. Na mnoka papa denge ya mona yebisibina. Et bouleverser le monde. Biso tu dis que papa sont les membres à côté de l'isumu pour aller pour le isumu. Mais mon tout là on a et tiens biso la doute. Sont si les bilans questions là les lots. Encore le tour hier pas en uta. Biso tu dis que en uta bisigombe. Am suso manianga oye to meka ki mokolo wango. Puis aux à côté. Donc, tout ça, il analyse. Tout le monde, tout le monde rappelle. Tata n'est pas écouté, il est évité. Maman n'est pas écouté, il est évité. Et vous avez un solo, si vous m'accordez mon wapi. Maman qui disait, vous avez découvrir rien avant la bombe. La camarade qui nous a trouvé au cotis. Maman qui nous disait, azala tata mwasi. O tata. Si tata mwasi akoti bon tata. Akunda wapi. Papa lobi mokolo vérité obima. Monde osa. Fesse surtout bino. Surtout bino. Donc biso. Mbangisi. Il y a mon ndeko lelo lokola tuza kusolola. Tata zala lingi biso mingi. Ayer ikati na biso pour alongola biso na sumu ya mwana omoni atalisi biso ndenge nini tokosala lisumu adana Eve alakisi mpona koloba ete susi na ye tolongola lisumu wana biso tokaniseli tokosala na pardon adamu na Eve papa ndenge bazala na nzoto nzoka ye mpena koyamba pardon tokotikala na nkolo Yesu papa mbanza tala makambo ya molimo surtout yebaki te bango ozali banzambe tozala kozwaka na papa ndenge wana makambo ya nzambe ya papa eyo kobima ntango akomi penepene atika nzoto oyo nsima nde banzembe komobima ebandeki na faki parti somo kobimi na trombo papa azali nzambe nzembo wana tobandaki yango na France tubeti ako tubeti tangu papa ndengena yaki tuketi na Suisse tusobetelaki kaka nzembo wana nzokezalaki message na kati na faki tango azokisasa alobi kobetela na nzembo wana baza kobetela France nzembo nini ofungula radio kasete ofunguli kasete batie nzembo yaomeni papa nzembo eza ya biso ntango kisasa azwi yango nde place papa azali nzambe ebimaki ngana kanisaki bakopekisa yango papa atiki tomoniki ntango na yango ekokaki nde toye komona batata oyo tozalaki na bango asali nzambe tosali na papa simoki mbanga mokolo mosu naki mbanzeki alobi nakolakisa bino tata biso tosepeli lakisa alobi bazoyeba te tata mongai toteyami na banzambe basotangela biso mibeko mpo nini tozobongwana te
nzambe akopesa biso grâce ndenge nini sikoyo tozosala misala na ye bongi tozala pe toi tozobongisela ye kado kitoko ata mokado wana topesa ngo na bolingo ya solo tozomona bapasi okomona na poso maladi nzoto dimanche otelami okomona obimi na mutuka na kati na poso osalaki sida dimanche otelami mosala nzambe eza ndenge wana soki okoyi telama bongo kado yango tokopesa ye na maboko na biso na salite eloko bapesaka nzambe ezalaka ya propre kati na biso matongi eza nano mingi kondimisa moke soki otongi ya lendi nde na kotelemisa molimo wana yango wana topesa na maboko na kati na chapitre totali bakomi bato bakimaka mbango na stade ntango bakimaka mbango malgré stade eza ya kotonda me bazotala le premier wana makambo ya nzoto me na molimo towela tozokima tozobunda bituma na boyini satana nani akolonga nani bakopesa medaille ndeko na ngai lelo soki lilobo ekuti yo na bizalela mabe bongwana tika bizalela mabe tika matongi kolemisa bandima papa soki mango te bana papa soki mango asouffrir jésus lipesa nzembo wana papa vana mongongo na ye po tozwa kimia
nzambe koyoka. Tango Noé déluge esalamaki, boite na ye ekei ekekotelama. Mokolo mosusu tozali na mobembo, papa alobi bomoni ngomba wana boite na Noé etelamaka wana. Me na posa likombo alobi soki toke wana tokomona badebris. Ngana soki kekanisi na badebris wana soki tomemi yango wana poto tokonginda po yango ntango koanalize yango banda mokili ebanda wana na nzoto militei nini na lubakuna. Noé atindi ndeke akende kotala na mokili soki mbula esili. Ndeke aliposo akendaki korbo akei akekuta bipembe epele. Korbo abali kolia aposani mission na ye atindaki ye akende kotala akei bilia. Tata nzambe azeli ali mutu wana akei bilia atindi pigeon akei akomi akamati elembo. Landanga malamu akamati elembo mpona alakisaki c'est bon pour esili walikasa aye ntango ayi kotelama tata Noé atala bia mbula esili siko na kofungula bato. Tozali awa mutu na mutu aye poto na ndenge na ye, me tozali tobosana te eza etindami ya tata nzambe. Ozwaki apele kende na mokili wana otala mingi baliaki awa kaka bilia baposani ke batindaki akende kotala akende kotonga ngomba akomi awa bilia ilamba bafoitire. Tata nzambe azeli atindi lisusu ye oya solo bapigeon bango nde bazopesa mwa bilembo. Korbo atali abi yo ololia olingi kopesa nzambe kono yango na bomoni bitumba tozala na mwa eza ya korbo na pigeon. Korbo alingi toliaka, pigeon alingi tomema elembo tosala elembo. Yango na bomoni bitumba ntango topumbwe na korbo na pigeon topumbwe ye papumbwaka mpona koyeba ye motema neza mwindu noko neza molai mpona songisongi. Soko tali korbo mwindu atia mapende mo mpona koloba ya nzambe mwindu tala monoko soki asimbi songisongi fokala te nsima tonga bana ya nzambe. Pigeon aza na ye na douceur, aza na kolere nyonso mpongo na pigeon noir eza mwa rare. Tozala mo yango wana tozala kosangana na bakorbo na bapigeon toyaki mission. Tona moto atelemaki afutitike na ye me ayebaka kayaki mission. Ngai na kopesa bino témoignage, ngai na 5 mois ya nkama tona moto aza na témoignage na ye. Papa lobi na nga okokende osala mosala tata na France okopundisama okotumisama me na ntango wana okozala na tata mpe ngai akosalisa bino. Ngai nazwa liloba wana yango wana nalembaka te funda koma mokanda ngai na nzambe boma naza na yo pamba te naza averti loba peut-être bukama makolo nakoya ngando makasi na ye na mai biso moninga ata bimela mokili ake lobunda tumbola ye na mai alula yo babenga yango soki nidele na moro wana yo moko komona kitino na sika mai makasi na biso awa na libanda te na semene te bilobaloba makasi na biso awa na misala tozala bakorbo te bilia monoko ne songisongi yango lomonaka
ndenge mosusu bamoni corbeau fo balanda ye bairondele soki amoni corbeau bazolanda ye mona azokima azotikanga babi yo tolubila biso makambo azokima na ye te soki baobserve mona bangoka touti epuis jo balandaka ye te epanga te atindamaka tozala na makasi nzoto mpe na milimo tolema te bitumba oyo nzambe moto akobundela biso soki opesi le bras otikali tosisi bongo na komba tata mwana sa amen totelema tuponi